Bonjour, bonsoir, Bandeko Balandi, Tindika Télévision. Vraiment, merci pour la Bandeko Noso Basvili Bakou. Topé temps ya koyamba basangona biso na Tindika Télévision. Vraiment, merci à ko partager, ko liker et ko s'abonner na Tindika Télévision. Ici ko tomisa ko la bino basango Italie mboka na biso na temps réel. Merci à ko partager encore une fois de plus. Bandeko Balandi, le tozana mo mboka Ange Kachila. Tozali na na plateau na biso Tindika Télévision toko solo la pe toko beta masolo Italie politique ya mboka na biso. Bambo te topé ba remerciement et ont toujours na bande ko nyonso ba misala ko soutenir biso pe na ba ko chaîne na kombe ya papi kena refin ki sombe na bosante mon vieux Charles Mbongo contre Mbongo la 4 à Londres bien j'en s'assure et pas na yende makambu na bosante mon vieux Lucas Sta Jésus na 4 à Londres mama Jenda ya bambo te sike zwamio futur député na 2023. Fidèle internaute, on peut s'emboter na invité na ngato zwamine awa na komba Ange Kachila mbote mona mboka mbote Sephora sango ni mona mboka sango eza nango pama ya malonga te kasi essentiel mboka ezokende kitoko na ndenge to bande kozila ikende et puis mbote na bande ko bazuli baku malamu penza yo la nanga yo bino Ange Kachila. Merci mon mboka tomoni 3 au commandant il y a M23 tué na frappe moko aérienne et salami na FRDC to 14 mois point de vue na yo par rapport ya ba 3 hauts commandants au basili kotika biso et to yebisi yango ba kinde ko pema désordre kamba te bazana na kati oui ndeko nanga totangi bato bakufe bela bande ko bazaki violer bango bazaki na kati ya bato na mité donc bango ba kinde ko pema désordre bazanga kimi pa yo bazali pamba te biso tozozanga kimi soki tozana bon moyawa bande kona biso bazana kaza ya province bazozanga kimia et merci lisusu ekozonga na FARDC o lelo la kisi bokasi atako tozana na minduki ya malonga ya kobundisa bango te kasi bazolakisa biso bokasi o bango bazana ngo ko boma deuxième personnalité ya M23 ezali sekite ndeko nanga M23 o eza soutenir non seulement na Kagame na communauté internationale mobimba o baningi basala ese logola nani et place moko neutre pour que biso to kotaka te ba Rwandais pe ba kotaka te ba Ugandais ba kotaka te bango sko bazo contrôle ya misu makasi mama teta ngo balobaka ite bakangi sika moko songolo pakala na maboko ezaka pa kobimisa mipiku ya ba okay kobimisa biloko oyo biso na moyibi kasi kotala ba africain to ba congolais o ba fandaka misu ya kolala bango ba fandi ba finga na kaka entre bango na bango bayebaka teke bazaka na boumbu ya ba mindele to ya communauté internationale o ya kanga bango na boumbu ba betalanga ba finga na ka nyonso bango na bango Poutine ba suspendre ba biloko ne ba or na ye ba esoma makalibanda te kasi bango bazonima kosoma biloko ya Kagame o ayibela kango biloko ya makila oyo bango bandimaka kosomba libanda kuna kasi biso wana ezolobe eloko te pamba te biso toza bandeko na bango te biso tozaka ne ba esclave na bango biso toza ba esclave ba mindele Afrique mobimba bafandi kimia mboka do Afrique nene boye bazaka na souci ya kosala compagnie africaine te mais kene na Europe kuno tala biloko bango basala tala na Europe ndenge bango batonga banzela basangana mais biso bakotisa biso kokabwana na kati ta na opposition ozomona opposant azokokoloba te soka lobi azomona neti azobunda Tshisekedi azobosana ete mabelo eza ba congolais nyonso c'est que tant akolongo akotika pouvoir akotika Congo akotika ebonga wana kasa kozala ka congolais mabele wana kozala kaka ya ye lelo yo bato nyonso bazala kati ya minyololo na kati ya boumbu koluka lulengi nini ya kobika pe na kimia kala mingi tewa tokobeta masolo ya Lumumba tokosepela indépendance ezaka nini nga nazoko mituna mikolo nyonso tozakaka na boumbu ndeko tikoseka ba na biso moko tosenga ngo pa mindele po etosalela ngo topisa ndakisa mukete awa kaka ya este o tozobundele za mabele na biso kasi biso foto senga po ete batikela biso mabele na biso moko bakolo mabele tozaka penza na accès kuna te yango nanga koloba na ba africain on peut se lever to telema biso nyonso to sangana lokwa moto moko po ete to meka kotombola Afrique lelo tozokoba kaka na kozalaka na sima mindele zo sala pasi biso nyonso tozwa balipanda ba mboko bazala ba date na bango to sepelaka po batika biso quand même to sombaka maya mboka na biso pamba batika biso to komaka ta na ville biso moko kasi indépendance biso to yembaka iza yango te biso tozaka ti lelo yo na maboko ya
ya tozaka na minyololo ya communauté internationale nde omonaki Poutine ayebisi États-Unis na France ke soko osali kaka foin na fongoli baafricain na longoli baafricain na bowumbu donc africain wana baprésident na biso wana basanganaka mpona kosala eloko te union africaine eza mpona eloko te mpona zéro union africaine baza ta na projet moko te mpona afrique ya lobi baza ta bayaka mpona kolobela afrique te kasi bayaka mpona kolobela babien na bango moko tokotala okende mosika te tokobi union africaine bokosangana mpona kimia moko na kati ya lisanga na bino kasi na kati ya masanga na bino wana yo somona na Europe kuna France ke atake kaka nani Allemagne kaka pamba boye mutu moko pa zoko intervenir te ba sanction dokende pa Russie po anini po bango balingaka bango na bango babebana te biso nde photo bomana biso to na MONUSCO to na communauté internationale to na bango nyonso États-Unis nde to bandaki na bango na pouvoir oyo fati toza na bango kasi ngo ebisanga bango baza na bibundeli te M23 les États-Unis na makasi mwana mboka tomoni gouvernement central basili ko décréter officiellement deuil national pona oyo toyebi biso nyonso papa Emery Patrice Lumumba parce que bazo benga yenda yaki ko azali héros national si on peut dire dans basi ko décréter deuil national pona mokolo to pe pona ko honorer mémoire na ye intervention na ezali nini pona actuellement to pe pona deuil wana tokosepela pamba te bacourage ya bongo ezalaka na bato nyonso te soki bacourage ya bongo ezozanga biso na Afrique moto lokwa Lumumba fo kocelebre fo kosepela na courage esprit wana ekende libela te zongela bato ata minei misato na kati ya Afrique oyo bokomona ete mikolo misato eza ebele tokolongwa na bowumbu oyo po soki biso nyonso nakoloba totelemi lokwa eloko moko tokei na babiro ya Nations Unies tokei esika wapi communauté na bango ezalaka besika nyonso bango basanganaka na bamboka na biso mpona kobengana bango tozala kosala makambo na biso komona yozala esengo mutu lokwa Lumumba aza mutu moko ya kokanisaka bamikolo ebele boye mpe bambala ebele boye azwaka courage liboso ya babelge epai wapi bamama to batata na biso babandaki kotambola bolumbu balongoli bango bazalaka na besoin kolesa bango bilamba te bazaki besclave na bango kokata biso maboko kosala et surtout na bamama kosala oyo bango balingi epai na biso nde omona totikana na bamétier ebele surtout babelge baza ebele na Congo ezalaki kozwa ndenge balingi atiki na ye mpe mwana akoki mpe na ye te etali ye te kasi lelo ntango Lumumba alobi ete ekoki ekomi ntango ete kongole nyonso azwa bokonzi na maboko kongole nyonso ayeba pouvoir na ye kongole nyonso ayeba makoki na ye kasi moto bongo tokobeta longonya makasi mingi ngala ningaka na bakisa lisusu likolo nango pona makambo etali lisusu Mobutu tomoni Antoine Tshilombo Tshisekedi azosala makambo o ba président basala te lit oto bitumba oyo ya kopesa Lumumba lokumu Mobutu azaka na likanisite osala ngo na ebite so moze pa zaka nango pamba te toyoki te tomoni azo reconnaître bitumba oyo Lumumba za nango kasi tozosenga ye aluka pe kobongisa nzoto ya Mobutu ezonga awa pamba te Mobutu azalaki président akambaki penza ekolo na batango ebele to bamvula ebele aza moto tokoki kobosana te aza moto kutu na esika ya kotanga kakombo Kabila boko tanga ta kombo Mobutu po Mobutu ambe kotema lokwa mobali lokwa Tshisekedi ndeko nanga na evite image sore oza kitoko so eza kitoko te kasi na betaka na lisolo Mobutu atelemi kaka ndenge Tshisekedi akoloba na bamapinga boye Mobutu kuta azalaki na makoki azalaki na minduki azalaki mais alobaki eza mingi te alobi atako eza mingi te soda nyonso ayeba ndenge nini akobatela ndelo na ye lelo tomoni Tshisekedi azongisi yango na mitu ya mapinga e mapinga bazotelemela na communauté internationale ke soki bolingi botya espace neutre bakoti tokoboma kasi esprit wana donc yango ezepa Tshisekedi sikoyo yango tozosenga Tshisekedi azongisela biso Mobutu tozongisaka na mitu na biso pamba te na esika kogangaka Kabila ezosala bato pasi na motema Kabila aye kosala mabe mingi koleka baprésident nyonso bakamba ekolo oyo Mobutu wana oyo bakenda kotikela biso na Maroc Mobutu atikela biso bastade awa Mobutu atikela biso Port Maréchal Mobutu atikela biso hôpital mama yembo Kabila bomi atieli biso cinquantenaire Mobutu atikela biso kutu na fikine oyo ezalaki Kabila memi yango aketi yango na kingakati en tout cas Mobutu aza mutu moko ya koraisonner la place ya Kabila le contraire Kabila aza mutu moko ya kokata ye kingo na miso bato nyonso bakoganga po ya mona ete makila oyo atangisaki na mboka ekolo oyo atekaki bakolo nango mpe bakomi na kanda likolo nango. Merci moi mboka tozali toujours ko avancer pour na actuellement mais tomona ki boye ya ligne tokolo bato pe ba bloc ba symbole ya
ya héros national na biso to mona ki vraiment bayamba ki to pe ambiance vraiment ezaki vraiment makasi te na ebité soki au constater ki on to mona ki on ndeni bon ndeko ambiance ekozala mpe makasi te milulu oyo ekokutana mpe na esika oyo toza nanu na kati ya bitumba na bandi ozomona concert ya wera na jibe ezobunda na ti bango moko balobi ete bakozwa soki 20% ndenge moko bango bakoyeba bakopesa na FARDC kasi tokozala mpe na esengo nango te mpo towana na kanda tondimi mikolo ebele barwandais badirige biso na armée na biso tofondi na bango mikolo ebele na kati ya gouvernement na biso barwandais tuti oyo bakontrole biso baketi musika kokontrole biso ntina bapele na biso etransitaka na Kigali après ezongi awa sikoyo lelo oyo soki ekomi na likanisi bazwa ruchuru mobimba bakende nango wana tokolinga te nde sikoyo ezosengaka Antoine Tshilombo Tshisekedi atelema lokwa mokonzi M23 za sous na force na kati ya armée na biso te pota musu bato bakanisa batika baza kuna misu bazao na 2013 le 26 ou le 25 avril négociation Kabila sololaka na ba M23 ayebisaka bango ba déposer ba o musu bandimaka na bango zamba batikalaka o bandimaka ko déposer bakotaka armée achaka bango wapi tolingi toyeba bazongela bakoro Kabila salaka na M23 kotisaka bango na armée bazalaka wapi lelo ezosala ngesa lokwa lokuta ke FARDC na biso ba makasi te malgré toza na mbango minduki kasi to kosala makambo minene koboma mokonzi na bango eza liseki te ndenge bango bakokosa ete nani Bunagana eza na maboko M23 eza lokuta M23 soka occupé Bunagana eza musika pembeni ya Uganda po bayebi ke so batake bakota kuna donc eza na ngoka na maboko na biso yango tozosenga poso ezaki pe bongo te balinga bakanga to baboma muntu nani mokonzi na bango wana te na 3 soda oyo bango bakweyisi eza nyonso grâce ba mapinga na biso po batie force na bango na kati kuna yango tozosenga Antoine Tshilombo Tshisekedi asunga biso oza président o biso toyotie na motema et puis lelo so FARDC ezokota makambo c'est parce que Tshisekedi pa kotisi mutu tolingi siko o s'imposer na biteni nyonso na ba place stratégique nyonso balobi ba base logistique na biso oyaka o bombaka minduki bato ba gérer ngo baza banani tangu Kabila kotisaki ba M23 achaki bango wapi achaki bango na ba place nyonso tangu susu information moko yokoleka fo elekela par wana bona kokabola minduki fo mutu moko infiltré to mutu M23 yepo fo kabola botala ba poste o ba pesa bango bobotola bango soko otikala mbolombolo anatanda prison zelaye botola chano mwana mboka po o batela pe milimo oyo eza kuna Bunagana toyebi te guerre esili kuna to pe esili kokota kuna tozoyeba te suite nango eza ndenge nini Bunagana bitumba ezobunda toza déjà na contrôle ya Kivu soki na koyebisa na bandeko yebi te tozwi contrôle déjà ya Kivu pamba te Kagame aza susu na makasi te aza ya kolela eza kutuka Kagame te communauté internationale tour oyo ekosala recette oyo esaka mikolo nyonso te tolobaki tour oyo Antoine Tshilombo Tshisekedi azobunda mpenza ye moko te aza na nkolo oyo azokoimpose bamindele ke ntan na bango si ekoki bango basala bapacte ya mabe ya kolia mbongo ya makila ya bato kolia misuni ya bato mpo eza facile mpo na bango to collaborer na bango baya topesa bango ya biso tozala bango bango mpe bapesa Tshisekedi abelelaki yango na ebandeli awa abeleli ba Bill Gates na ebandeli awa bino bato bopesaka bango baminduki ba multinational oyo ya fondation Clinton ti lelo oyo bazaka na administration ya Kagame bango bapesaka na Kagame mbongo bamoye nyonso kutu koloba te mena mbongo Kagame azwaka ya bango lelo Kagame azokoka korépondre te liboso ya bapandisango bagénocide asala akomi koluka kobenda na oyo aleka ye article mutu muninga na ye charge asiliki liboso ya presse ezolakisaka Kagame aza na mikolo ebele sute na mokili awa soit ye moko amiboma Kagame ye moko akolimwa donc ndenge aza wana ezolakisaka Kagame aza su na mikolo ebele te Kagame akotika na ba 4 ans 2 ans 3 ans po ke kolalakisa ye Congo oyo te Kagame ozali sute ndeko na nga ozomona eloko Kagame esala ye eza lokola soko okati nyoka mokila yango akufa asalaka ndeni azobuze ti omona boya kati motema nde Kagame atikali nango yango wana tozoyebisa na bakongole nyonso oyo ozolanda nga kolanda no distraction ya parti politique te na bandi bato ya este to bato ya
intérieur basi bayebi déjà politique ya Congo nde ezobetama lelo tozoyoka te esika nini Martin Fayulu azosala marche na ye tozoyoka te esika nini société civile oyo bandeko boyo état de siège etambola mpo nango mpona kosala mpe badéclaration contre bato oyo bazotinda ba M23 lelo mutu nyonso afandi kimia mpo vérité nyonso eyebani ezosala kitoko pamba te Tshisekedi akozasu mosala makasi ya kosala campagne mpo deja na este wana mwana nyonso ayebi deja Tshisekedi soki deja bato bazoyemba ye na bamarche ya banini eza inutile akokenda banderole ntango deja azomona nkombo ya Tshisekedi azovote mutu abundaka mpo na biso vraiment tomoni mpe Senko azali koloba ete la Senko il n'y a donc il y a zako senga to ba Senko so senga dialogue et ça la dialogue dans la mesure au possible pour que la partie de l'Est recouvre la paix to éviter dialogue azali ko senga pour être partie Est et retrouver paix lango to éviter dialogue ngo senga na tata ekolo to na ba Rwandais to éviter selon Senko point de vue na ozani selon Senko pour ça na ile quoi arataka dialogue avant attaque ya M23 attaque ya FARDC ou attaque ya M23 lokola nanu basolo na Tshisekedi pesa bango ba garantie ya bambongo na bango ba part na bango te po na este kuna ezana basango bazaka na ba part na bango soki papa zotika biro ne po ya kolanda pa ya mufuku na nini po ezo ya lisusu te biso no soto yebi aéroport oyo babotola bango po kuna e banda okende ba tonne par jour e mata na avion e kende pa Kagame lelo ezali sute seke Kagame apesa information ke recette okota nde banya okota te mutu na mutu akota na ndenge na ye nde siko force mutu na mutu ekomi na ndenge ne yazolinga ko négocier na yebi te c'est que ya négocier na ba M23 a négocier na ye poso wa sisi ko négocier na ya ko pesa bango minduki bakoti guerre to likamina o comprendre te donc ezola kiseke basango bazangi musala kosala bazangi message ya kopesa na population sango ko yiko bimisa bato na marche pour na ba élection basala ba marche ba lebele to indimaka te ke ba kopesa biso lilingi o to ba kopesa biso image ke baza ba politicien ndiko ba bimisa biso bambale bele bo bima Kabila kende Kabila kei lelo to zui mwana mboka ntantu lo Tshisekedi o azaki na bango et puis Senko mutandimaka pe Tshisekedi azala premier ministre tango opposition nyonso ezaki derrière Tshisekedi lelo Tshisekedi azui non seulement poste wana mais koleka wana ndenge nini bango bakoba lukela ye bana likanisi nini et puis bango bayebi kaza mwana mboka mpona nini te kosanganisika mo loko eloko moko kobatela mabele mabele na biso kobatela ngo kasi lelo azosenga dialogue pour toyebisa ye nini dialogue nga mpe na ocomprendre te donc eloko sikoyo bato fo bayeba tokomi na ntango moko ya suka bato babanda kokanisa ntango ya suka ekozala Jésus akiti na se bato batikali soki nini ebanda kwekwei ekozala boye te ntango ya suka nyonso tozelaka nde yango oyo toyebaka teke mindele nde babomaka bato na este toyebaka teke mindele babombela biso makambo ebeleke biso nde bato toza bato ya liboso na mokili toyebaka teke basango nde babomaka politike ya Congo lelo oyo bazangi argument ya koyebisa na population to ya kobimisa population pona koyebisa bango ke bozala vigilant pona kobatela ekolo to kopesa yo soyoka message basango basaleli FARDC aza ennemi ya basango bondeni baosilikele mpo batake M23 siko dialogue ya zoluka eza ya kokabola ba or na Tshisekedi to eza ya bango banégocie na ba M23 ozomona eza eloko moko ezozala clair te eza na ngonga oyo biso tokondima basango te mboko eza basango te so tondima kosambela na église eza te tondimi kokabela bango mboka ndeko na nga wana biloko wana esi eleka tosi toyebi balakisi biso bilebele ete basango baza bapoliticien koleka kutu na bapolitike oyo bamonanaka bango bayebi politike makasi koleka biso nyonso awa siko politike ya basango eza ya mabe mpo bango balingaka mpe makile tanga lelo oyo tozeli message ata ekimia makambo esalamaki ya kokabwana ya tribalisme sango kaka nde akende kosangisa bacriminel oyo baboma bakongole ebele bayiba bapia Congo Moïse Katumbi oyo akokoloba te alakisi biso ke biso nde bakongole toloba makambo na biso ya koyi kobunda na place na biso te moni Moïse akokoloba te po aza na eloko koloba na Kagame te bayebani Kabila kuto kotuna te po bauta place moko sikoyo oyebisanga sango azozanga message ya kopesa bato ya paix ya korenforcer même FARDC so bato libanda bazoluka kopesa bino mayele bino moko to na sango baozela mpepe oyo eleka bango babimisa biso na nzela po na sitini ya ba élection biso to koma république ya ba élection toza na armée moko
oyo koko sungata mboka wana epesa bango ata makasi ya kosala élection bango baluka mais toyoki ba eto ezoloboma ete IDPS to pe tata ekolo bazolinga ba profiter na sima mambo ba guerre enfin que élection sala matin 2023 andeko nanga somona teke soki talobi kongo seke mo azali boma et puis tant nazoloba ke eza fin du mal eza ekozala fin du monde te po komona ke mabe nyonso komi na suka donc kola linga azongisa eloko na eloko na place nango na ndenge ezalaka na ebandeli nde biloko ezozonga na ebandeli mabele oyo balobaka nde balobaka o terre promise o nani ebanda awa eza pamba te nyonso ezose retrouver awa eza pamba te mokili nyonso ezotala awa donc biso nde bato ya liboso tosala mokili biso nde tobanda et puis non seulement Afrique so totia Afrique mobimba Afrique nyonso ebanda awa na Congo na monoko mo babenga yango sanga lubango nyonso ebanda awa na sanga lubango awa esiko tanto komi na epoke oyo koluka ndoki te mpo bapesa prophétie yo tala kaka oyo balobaka signe de temps ozomona temps de la fin epesa o bilembo déjà autant oloba boye ozomona déjà position yo motango ozoyoka évêque wana azopesa position nini mpo toza na guerre yo ozosenga élection oza na ide nini mpo soki boa na kati ya guerre baélection ma bosala yango bien soki ata oke otambusi micro place oyo bitumba esalama place wana so propose bango élection bamona bino nani concert apamba oyo mpona lumumba to ya 30 juin ezobimisa makambo bato ese bamona lokwa to écarté bango biso tosepela bango baa na guerre maintenant bino sikoyo baa na guerre et puis guerre ane eza bajete ezomona na misu kagamba renforcele bino bambila mpenza oyo ya ye sikoyo lelo oyo évêque azoluka élection ndeko na ngai ese ozoluka kaka mponga na ye biso soki ndenge nini évêque apesa bino position makambo ya kongo etali bango te bango balingaka élection mpo bazala na pourcentage kuna. Merci mon amboka tolobela mambo etali justice amboka na biso pour que tu vraiment to chuter en parlant de la justice tolobela pe mambo ba procès oyo ezali kosalama awa na kati ya mboka na biso tomonaki bandeko mosusu basilaki kokangama basambisaki bango mais tozomona toujours bazolibere bango na oyokaki ndeko moko alobaki balongola ministre ya justice mpo azosala mosala moko te kote mpe bazuzi bazali kosala mosala na bango bien te mwa liloba mpona makambo etali justice congolais ya mboka na biso mo liloba ezala kaka mpona koyisana mwana mboka ntantilombo Tshisekedi ete bokonzi oyo eza ya ye eloko liboso oyo abandaki koyebisa biso eza état de droit oyo ya kobunda kasi po état de droit wana efanda mpenza na ndenge tokozela ezosenga mpenza bazuze balandela makambo na ndenge esengeli justice eza mpe na makasi na mpifu justice etelema soki lelo oyo kolongola kamere kazaka oyo ye moko atongaki po ete alata kokomisa kolatisa kazaka pembe ezosala pasi makasi kolekisa biso 1 mois ou 2 mois na kati ya procès wana moto mobimba akufi oyo kamere ye moko azolaka boye na misu boye alaki moto wana alobi moto aza te kasi lelo oyo bakite kamere wana sikoyo tozokoyebisa na Antoine Tshilombo Tshisekedi ayeba banani baza nsima biloko wana mpe ayeba banani bakosala po ete kombo na ye efingama tolobaki abanda kala batuti rwandais ou bien baougandais baza kaka na armée te baza na place stratégique nyonso même justice eza place stratégique oyo ekoki kolembisa mboka eza justice armée nde place bango babatelemi kasi identification tobanda kosenga to kosenga mikolo nyonso soki esalami te ndeko nanga tobanda okutaka biloko boye ntango banda oloba ete basali baprete serment boye na boye nazoka mposa kolobe nango te pamba te kuna nano ko eza na bosoto moya koloba eza te mpona koloba nini nakobanga soni. Merci mon amboka vraiment on se cache la tokomi kokoma na suka émission tokoluka toujours mot de la fin na numéro ke tout comme mot de la fin nangi ozala kaka na mampinga na biso ya FARDC et courage de susu merci pour bomeli biso oazaki deuxième personnalité ya M23 bozala na force moko o biso to sengela bino bozala na front biso tokopesa bino ta msumbongo te kasi lo sambo malobo to ndoloba pamba te bato bazoya kota na kati ya mabele na biso mpo baboma biso tokenda koluka makambo epa bato te biso tokotaka epa bato te na koyiba mais oyo nyonso ozokota na mabele na biso liloba oyo biso tozoloba mpo na bino
force oyo tokopesa bino oyo tokosengela bino kola kokitisa milimo moko ekokotela bino bokobunda bitumbu wana bokolonga po ete biso tozwa kimia oyo tozanga banda mikolo ebele mpona koyebisa susu FARDC bobanga eloko te kaka nde bokeona biso toasima na bino bobanga na bino eloko te. Numéro ya téléphone eza plus 243 82 82 544 82 82 544 56. Merci fidèle internaute, vraiment to komi na suka ya émission na biso na bosani te ser na ngami mawetu mama na Didi Gueule na bosani te bambo te video. Merci na biumbu ya zaki na sima caméra na réalisation to zwami na Rabi na Matluzaya dio compte vraiment to monani na mikolo ezali koya. Bye bye.